kokamwa bandeko makambo ezali koleka na mokili moto ya liboma azwi fi ya normal mpo kaka azali na kwiti eki kolangwa azwiy akende kosakana na ye bato batelɛmi ebele bazo kotala ndenge moto ya liboma azo kosakana na fi oyo aza normal mpo na kaka azali ya kolangwa epesi mmpasi ya kosakana te <c Waar -toutuk password> toyoki wana bandeko bazali koloba portugais estceque portugas wana ezali ya ngola to ya mozambique bandeko mosu balobi esalami na mozambique msu ba basalami na ngola yango tokodevelope awa pars epesi mpasi bandeko oyo eza nonasistance a personne ya danger surtout mwana mwasi epesi mpasi ya kosakana te tokoyeba yango esalami na ngola to na mozambique to na cap vert abonnezvous mobali mbinga namwina ngolo wa boya hydrokinone soki ezotambola basheri bazokoeya mayanga na retoure d7esnfectio epa na yo nasa lelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shita kwacha pelende wenjor na monde ya android oyo oh tokomona makambw tde tout sorts bakouler nyonso tu mboto na bino bandeko balandi ya radio lokole televizio tokoumela mingi te toyei kosolola kaka koncerna video oyo etamboli bongo na reseaux sociaux mpe ezali kokontinue kocirkule oyo wapi moto ya liboma nde boyali komona wana aswifi oyo aza liboma te kasi azali ya kolangwa akei kwabize na ye bato balali kotala epesi mpasi ya kosakana te tokoki komona yango ntango akali esalaka soki omoni moto na danger bato bazwa koporte secur epai na ye kasi banda batelefone oyo androide ebima okomona moto azali kotwola na mai okomona aksiden azali kosalema milio azali kolia moto moto akoprefere Atika valia poye A quoi ako Moutu a salé danger pour a salé Oyo, aboua ka na réseaux sociaux et pesi pas si bandéko. Bandouka video vidéo, oyo, basé que l'oba et na angola, que congolais, mouko, ko luka et konso, ta masanga va s'enga, na c'est abusé n'gola. mutalibus angola. Ce pas vrai, c'est du faux. D'ailleurs, ngade dans mon image, oyo, et ça n'a jamais Pourquoi on a besoin angolate, et ça d'abord... Portuguese oba oh liku lobawane ezali Portuguese Oyo elobamara na Mozambik. Kasi bandeko a Mozambik peut-o tuni ba ba bengi, ba biwi c'è possible, e hein, ko, ko sala ba na mozambik na karté ma benga nango ma chanchweni. Mais on n'a pas une confirmation même, une ke, oh, il, y a, il, y a il y a alors, est vrai que oyo ezali, Portugais ezali ya Mozambique. Alors, qu'est-ce qui se passé? Ndenge ba li ko et lo epesi so passi. Fi oyo ezali mou talibo mati. Azali ba fi oyo, to ebite. bakonfirme mpe te na cirkonstance nini amelaki masanga amelaki masanga azalaki ya kolanga bomoni ye tres bi ndeng lai na suki naye penda akangi suki ya bamese normal epi elamba alati normal kasi na kati ya sashi wana bozomona sa nde azalaki na bawiski ya e sashi awiti kelke part abali kozonga toyebi te awiti wape boyebi mokili oyo eza ma na makambo ya mana ma petetre bazal na problème familial aza na probleme na mobali na ye

de jeunes filles, à s'aider avec à profiter. Et puis, Moutalibou m'a fait batinde, ya manuel,

motaliboma azwi ye nde bozamona wana abandi kokende naemooni aza ta na ekilibre te akookende na ye bino bozo kofilme olie ata soki balobi motaliboma batindaki ye te azwi ye moko vou deviez intervenir mibali balaki ebele batoebela bazokotala na bana mike bazo kotala ndenge motaliboma azwi fi oyo akoti na ye na tinel abandi kolongola ye bilamba epui asali oyo akoki kosala wana A bandi koutou, batu bazo azo gang a telemeki ko benga la ban et puis pu ae ko continue à pe azo ko filme a no moko. Non assistance à personne en danger, surtout une fille. Tabozo moun a sa équilibre au tambo laté, et pe si pas si. Naba rumeur toyoki déjà, il paraît gouvernement, euh, ya Mozambique, pou ba abe salamuguna ba osa la banquette si reel, bese batala nani ya ki yango.

mobimba safriqastal si toyebi badistinctio ya bage baifie oyo azali congolaise te elongi na ye wana ntocs e0 mozambicaine aza mozambicaine ndengeneeazacongolase e, te epui histwre oyo esalami kutu na angola te video oyo e, tamboya sur le toi soki ozali nango te tokotindela o video na priv mpo kaka ndengeezlelongioyo baongolasebazlaaboyete bamozambicaine nde bazalakaboye au monde et personne si, pas siola notamment la monie et lengai motaliboma fi normal fi elle ne reconnaît même pas à court dans ma casité sur toutes les vidéos à nos moments tang, ok, blamba tangbaokate blamor ça mais elle n'a pas de force regarde mais là qui peine à ma casité qu'est-ce qui a fait que moi la oyo a mis masanga à ma casité bouillie ah ça rappelle la moussu dans sa et si ka oui t'as gardé son gendre peut-être a simu moussu soir qu'elle est comme une bombe on aïka peut-être on ne sait pas qu'est-ce qui s'est passé est-ce que mobile n'ayez oei na ye aboyaki ye autaki pa mbali na ye akuti mbali naye na, na mwasi mosusu mwa to sce pasi olie ata baporte secur na mwana mwasi tlbonezbaoryesecur batiki ba mtliboma azwaye amemaye pena ake naye tinal balobaobato baate yanayeboy balobaora wana ezalia mozambie epesi pasi bandeo

sesntir bomonilpe sesucide ekobenda makambo ebele bele soki aza na mwana ya mike bamonaki mama na bango bakokendea mt libomabye soki fami na ye emoni eqe boomite na place ya bato te soki ezalaki yo eke bakosala ser na yo ndengo wana ndeko na yo leki na yo yaa na yo mwana na yo soki baparant na ye bazali botie baparant na ye wapi en tout cas tu bertimabé tu es baraquau ça dans secours et pas y a bara tous ceux qui barassent en danger et surtout bara meh bara là qui a un petit passé donc fit au encore une fois de plus elle n'est pas congolaise elle n'est pas congolaise mais bah très nainingé kendélé pour biso tout à moi la mère qui l'a fait castrale à ce que le quoi la et eh, Mozambique, il y a Tosuki Awa. Merci et à la prochaine. Dans le cadre de soutenir la vision des chefs de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Caputo, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en afrique du sud, bandeko, koma, pilote commercial ou militaire. avantage yangooyo obengi na nimero oyo ya mama charlotte akogide bino ndenge nini mwana na yo akosala klasse ya pilotage alors avantage nyonso ébergemen minervale olingi mwana na yo ayeba kobongisa bamoter ya bavion benga mama charlotte na afrique du sud Madame Charlotte Caputo et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud, voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Caputo. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'existe pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from 1 uh, year ago. gens yeah. oh, people coming from Congo, You're very welcome to come here in South Africa. It's a nice nice place, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Mino oh. you know batuboyebi anglais alobi boye grâce a mama charlotte leloyo batanzanie bazoyekola avio baza mibale mwasi mo na mobali ebongo bino na congo bozozela nini <laughs> pour pleu 27 23245522 u encore ontate radio okoltii 27 61, 88, 58, 55, papa, maman, moi, je suis pas avion militaire peu commercial, hélicoptère militaire peu commercial, Kakana certificat d'études primaires et bongo yo zanga, hâtez-vous, car les places sont limitées. Maman Charlotte Caput, la femme de fer, merci pour l'opportunité, maman.